toi, mon Dieu. Je crois en toi, vivant mystère. Ondeko, Esengo, Bolingo, bon. Tango biso nyonso tozali lisanga, so toyebi nini toyeli awa. Toye mpona kokanga losambo tofungolaki mokolo tokenda kotika mama sika wa lelo tokokanga losambo biso tokokanga yango na messe d'action de grâce. Yango wana tobengisi tata sango na biso ya communauté alia kosambela misa awa na kati ya ndako esika mama avandaki mpe na bino bandeko lisanga oyo lokola toza na biso na confinement moye tokenda ndako ya nzambe eza te me occasion ekoya oyo tokosangala biso nyonso kuna na ndako ya nzambe biso nyonso kosangisa mitema esika moko mpona kozongisa matondi na nzambe oye moko alobaki na pasi na esengo tozongisaka matondi yango wana tosangani awa mpona kozongisa matondi na nyonso ekoyelaki biso tozongisa matondi na nzambe nyonso eza kitoko nyonso eza malamu yango wana biso tosangananga na nzambe tokotala kosanga awa koyemba nzembo ya kokote toyemba aleluya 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 na esengo toyembela ye aleluya Alléluia, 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 Alléluia. Akesengo, toyembela ye. Alléluia, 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 Alléluia. Alindanda tobetela ye Alléluia Alléluia Alindanda tobetela ye Alléluia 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 Tobetela ye, Alléluia, Alléluia. Bambonda na bambonda, tobetela ye, Alléluia, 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 Alléluia. Tosangani awa onkombo ya tata pe ya mwana pe ya elimo santo. Amen. Mokonzi aza na bino. Bandeko lokola touti koyoka toyebi ntina oyo esali te na mokolo wa mwalelo tokoka kosangana na esika oyo na nyonso nzambe akoloba na biso tosengeli kotondo ye botondi na mpasi to na esengo tosengeli koyeba te nzambe akotikaka biso ata mokolo moko te ye azali toujours fidèle ezali nde biso bato tobukaka bondeko wa biso tobebisaka bondeko wa biso na nzambe lokola tozali basumuki
tosengeli kosenga bolimbisi mpoya komilengele kote tobongo kolia na motema molamu limpati lia mokonzi wa biso. Awa tozali kokanisa molimo mwa mama Victorine oyo atika biso. Awa tozali kotono nzambe botondi mpoya maemanso asalaki mpoya biso, mpoya maemanso azali kokoba kosala mpoya biso na banzela ndenge na ndenge. Tika te biso baye tozali kokoba kokanisa ye to mipetola mpote nsambo ya biso ekozala botuya omiso manzambe. Mokonzi Yezu, yo moto tata atindaki mpo ya kobikisa mpe kosikola bato, oyokela biso mawa. Oyokela biso mawa. Kristo oyaki awa onse mpo ya kobenga basumuki banso, oyokela biso mawa. Oyokela biso mawa. Mokonzi ozali onkembo ya tata mpe okosambela mpo ya biso, oyokela biso mawa. Oyokela biso mawa. Nzambe wa bokasi bonso ayokela biso mawa, alimbisa masuma biso, akamba biso bomoi balobiko. Amen. Sikawa na nsai tokumisa mokonzi wa biso na loyembo na nkembo. Kembo na tata, haleluya, kembo na mwana, kembo nelimo, haleluya. Kembo na tata, haleluya, kembo na mwana, kembo nelimo, haleluya. Kembo na tata, tata wangolu, azalisi biso, haleluya. Kembo, kembo na tata, haleluya, kembo na mwana, kembo nelimo, haleluya. Kembo, kembo na tata, haleluya, kembo na mwana, kembo nelimo, haleluya. Kembo na Yesu alongiliwa, afikisi biso, haleluya. Kembo na Yesu alongiliwa, afikisi biso, haleluya. Kembo, kembo na tata, haleluya, kembo na mwana, kembo nelimo, haleluya. Kembo, kembo na tata, haleluya, kembo na mwana, kembo nelimo, haleluya. Kembo nelimo, mobali wa biso, atatisi biso, haleluya. Kembo nelimo, mobali wa biso, atatisi biso, haleluya. Kembo, kembo na tata, haleluya, kembo na mwana, kembo nelimo, haleluya. Kembo, kembo na tata, haleluya, kembo na mwana, kembo nelimo, haleluya. Tokopesa lokumu na tata na mwana, nelimo, haleluya. Tokopesa lokumu na tata na mwana, nelimo, haleluya. Kembo, kembo na tata, haleluya, kembo na mwana, kembo nelimo, haleluya. Kembo, kembo na tata, haleluya, kembo na mwana, kembo nelimo, haleluya. Mokonzi azana bino, azana bino yo. Tosambela.
Nzambe tata wa bolimbisi toye kobondela yo mpoya mama wa biso Victorine oyo awuti kotika biso eleki mikolo tukuminei. Pesa biso mayele malamu na ntina te okati ya bisengo byanse tobungisa esengo ya likolo te pe bisika azali akoma molobeli wa biso omboka yo. Tokobondela bongo nkombo ya Yesu Kristo na meme mokonzi wa biso obileko biso seko. Amen. Liloba lya Nzambe lokola likomami obuku ya mosakoli 3 jusqu'à 8. Mokili ngonga biso bikosila. Ngonga ezali mpona makambo manso. Ngonga ezali mpona kosala misala miso omokili. Tango ya kobotama pe tango ya kowa. Tango ya kolona biloko pe tango ya kobuka mbuma. Tango ya koboma pe tango ya kobikisa. Tango ya kobuka ndako pe tango ya kotonga lisusu. Tango ya kolela pe tango ya kosepela. Tango ya kokimela pe tango ya kobina. Tango ya kobwaka mabanga pe tango ya kolokoto mango. Tango ya koyamba pe tango ya kotikana. Tango ya kozwa pe tango ya kobungisa. Tango ya kobomba biloko pe tango ya kosilisa biango. Tango ya kopasola elamba pe tango ya kobamba yango. Tango ya kokanga monoko pe tango ya koloba. Tango ya kokende tumba pe tango ya koluka boboto. Bandeko liloba lya Nzambe wana Tondimi yango. Alléluia, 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 Alléluia. Yangalala lumbweki, yangalala, yangalala lumbweki, yangalala, yangalala lumbweki, yangalala. Alléluia, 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 Alléluia. Mokonzi azala bino Azala bino. sango elamu lokola Santo Mateo akomi. Yezu alobi na bayekoli moolani moye o bokonzi bwa likolo eozala lokola na bilenge basi zomi bakei na minda mia bango kokutana na mobali oyo akobala. Onte ya bango batano bazalaki bazoba, batano bazalaki na mayele. Bazoba bakamati minda mia bango kasi bamemi mafuta te. Bayeba mayele bakamati minda mia bango na mpe mafuta omilangi. Awa mobali aumeli mpongi ekangi bango banso mpe balali. Kasi okati ya butu moto moko agangi bolongani aye bokende kokutana na ye. Bongo bilenge basi zomi balongwi ompongi mpe babongisi minda mia bango. Bazoba balobi na bayeba mayele bopesa biso mwa mafuta zambi minda mia biso mizali kozima. Kasi bango bazongisi te, mafuta makokoka na biso mpe na bino te. Bino moko bosomba epai bakotekeke mafuta. Awa bakei kosomba
mobali akomi baye bazalaki kozila ye bakoti na ye ondako ya limpati mpe bakangi ezibeli na nsima bilenge basi basusu mpe baye balobi mokonzi mokonzi fungolela biso ndako kasi azongisi nalobi na bino ya solo nayebi bino te bongo bokengeleke zambi boyebi ata mokolo ata ngonga te lokumu na yo Kristo. bokoki kofanda to Bondeko, bondeko esengo, esengo bolingo, bolingo lisanga. très bien namoni te baréflexe ezali na yino po biyano wana mosusu tokoki kobungisa yango soki habitude ezali lisusu te kasi tushe ezali ya solo lelo tokoki kozala d'une part lisusu na mwa mawa kasi d'autre part tosengeli kozala na esengo nalingaka mingi koloba soki nayebi mutu oyo akufi nayebi ndambo ya bomoi bwa ye ndambo ya ye ya vie spirituelle na ye nalingaka koloba esengo na mawa kasi mingi esengo eleka na yino pamba te na Congo tozalaka na habitude ya koganga ya koyemba alongi na ye soki moto azwi diplôme kasi diplôme wana azwi yango ndenge nini wana tokipaka te azwi diplôme wana eske afutaki kaniaka te eske asalaki ba corruption te eske abandaki kotriche te wana eza business na biso te biso problème na biso soki kaka batie na programme ke ndeko na biso azwi diplôme tobwakeli ye fufu tosopeli ye fufu bapoudre nyonso wana epuis tosali fete mpo na nini ndeko wa biso akoti na molongo ya baye balongi azwi diplôme biso mpe na molimo tosengeli koyembela bandeko ba biso baye babundi etumba awa onse te mokolo mwasuka tosengeli koyemba alongi na ye to balongi na bango pamba te awa onse bayebaki te bazalaki na mosala mpe basali mosala wana na ndenge ya malamu atako botango bozalaki mwa makambo ya mabe ekokaki kozanga te mpo tozali bato batau kasi soki totie na balance eke tomoni ke ndeko ya biso abundi etumba mpe alongi etumba wana tosengeli koyemba alongi na ye mpe tosengeli kosepela mpe tosengeli komituna soki mpe biso mokolo mwasuka tokozwa chance ya kozala na témoignage ya malamu lokola tozali awa na mokili chaque jour mokolo na mokolo tozali kolona fololo ekoki kozala fololo ya malamu to ekoki kozala fololo ya mabe tokolona fololo ya malamu soki bato oyo bakomona ezaleli ya biso bakoloba oh well done oh good oh thank you merci mpona nyonso ozali kosala oh nzambe azwa lokumu en tout cas merci nzambe moto apesaki ngai mwana oyo nzambe moto apesaki ngai mama oyo nzambe moto apesaki ngai tata oyo nzambe moto apesaki ngai koko oyo en tout cas nazali proud of you en tout cas nzambe azwa lokumu en tout cas mwana oyo nzambe abenisa yo
apambola yo nyonso bisika ozali kokende bato bazoko sambela bato bazoko loba bolamu mpona yo wana ozali kolona fololo ya malamu kasi biso pe baye tozali awa baba mosusu au lieu tolona fololo ya malamu tolonaka fololo ya mabe alors mutu nyonso azali complain mutu nyonso azali komitungisa mais pona nini nzambe opesaki ngai mwana lokola mwana oyo pona nini nzambe opesaki ngai mama lokola mama oyo pona nini nzambe opesaki ngai papa lokola papa oyo nzambe atako kufa te donc wana yo moko comportement na yo ezali lia yo ezali kolakisa te ozali kolona fololo ya mabe mokolo ya liwa tolobaka nzambe pona nini mutoyo olongoli ye okate na biso mais pona batu mususu tolobaka nzambe merci mutoyo c'est bien akende pamba te ayokisi biso mitema pasi abetisi biso mabaku ndenge na ndenge akende parce que trop c'est trop bakanga ye akende boloko pona likambo songolo ekoki te bakosala ye soki nini bakokanga ye mpona likambo pakala ekoki te lokola ndoki tolobaka kaka ndoki oyo azali ndoki azobetisa biso mabaku ndenge na ndenge azoyokisa biso soni donc wana soki yo oyebi ke ozali kobetisa bato mabaku na ndenge wana na nzela wana yeba te ozali kolona fololo ya mabe ozali fololo ya mabe po bizaleli ya yo bizali ya bosembo te mokolo mwasuka ekozala pe ndenge wana yango nde toyoki na litangili ya yambo pe na sango elamu na litangili ya yambo mutu oyo alonaka fololo ya malamu nde ye wana ayebi te likambo na ntango na yango sikawa nasengeli kosala sérieux pona naloba bosolo sikawa lokola tozali na contexte ya kosala bajeu tika nasekisa bandeko bangai sikawa lokola ngonga ekoki ya kosambela tika nasambela sikawa lokola nasengeli kosunga ndeko na ngai lokola asali mabe tika nasenga bolimbisi lokola nakangelaki ndeko na ngai kanda tika na limbisa ye lokola donc likambo na ntango na yango mpe totiaka yango na programme likambo ya kokama ezali nini mikolo oyo mingi ya biso soki totali ngonga tozali kolekisa na batelefone na bareseau sociaux en tout cas na bandako kutu kosolola ezalaka lisusu mpenza te kolia esika moko na bandako soki totuni mabota boni à part na eleko ya confinement babota boni baliaka esika moko c'est vrai que busy ezoko empêcher biso ya kosangana facilement mais ata mokolo moko na poso tosengeli koluka mwa mokolo totia programme que mokolo wana lokola biso nyonso tokoki kozala na ndako totia yango na programme papa mama na bana bakoko soki bazali bakokolo soki mpe bazali tovanda tolia tokabola eloko ya kolia lisanga na kati ya libota mpe tosolola makambo ya libota soki totuni en tout cas sur 10 familles na Londres peut-être même pas une famille esalaka makambo wana te elingi koloba te moi demi famille parce que tokokisaka yango mpenza te busy te mais na biso wana tuna osalaki nini tosalaki nini tosalaka nini mingi ya biso to ndambo ya biso peut-être akotaki na YouTube makambo nyonso ezoleka na YouTube ayebi yango makambo oyo etali nzambe waste of time pourtant na litangeli ya yambo bayebisi biso likambo lisengeli kozala na ntango na yango
ngonga nini obongisaka pona nzambe atako babizi yango leki mais yo ndeko soki oyebi ke ozali moleki nzela na nseye osengeli kobongisa mwa ngonga pona nzambe osalela nzambe osambela nzambe na yo ezali waste of time te. Instead ozali kobatela nzoto ya yo ozali komilengele pona bisengo ya mokili me zwa mpe ngonga pona bisengo ya lola pamba te tokoleka moko wa biso te akotikala libela awa on sait jamais moko wa biso te ke ye azali seko akokufaka te moko wa biso te azali te banda mokili ebanda kino suka ya mokili Yesu Kristo asalaki 33 ans bato mosusu baumelaki soki bacombien 70, 90, 80 ce n'est pas grave 100, 120 pas de problème litangili ya yambo maye bakomi wana mazali makambo makomamaki eleki plus de 2600 ans plus de 2600 ans tala bisika touti makambo maye mazo continuer mazo koba ko se réaliser eleki koloba te nzambe akosaka te biso nde tokosamaka me nzambe akosaka te lokola nzambe akosaka te tosengeli kozwa mpe ngonga mpona nzambe ekozala lokumu te soki moto nyonso akobeta mabaku mpona ezaleli ya yo soki moto nyonso azokose plaindre ke ozali mwana mabe mama mabe papa mabe en tout cas luka komituna nasengeli kosala nini nasengeli kosala nini tozali mpe na eyano na sango elamu nde bisika touti te touti koyoka te na kati ya mokili bisika bato bazali awa tozali na bagroupe mibale donc banda ebandeli tozotambola na makambo mibale fololo mibale toyoki likambo na ntango na yango ngonga mpona nzambe ngonga mpona makambo ya mokili tozokontinue tozali mpe bato ya ndenge mibale toyoki bagroupe ya ndenge mibale bana basi 15 balobi na bango bazalaki bazoba 5 bazalaki bato ya mayele ya mayele atako pase ezali atako makambo ezali YouTube ezali telefone ezali internet ezali makambo ndenge na ndenge bisengo ya mokili ndenge na ndenge ezali kasi na kati ya makambo wana bakobongisa ngonga mpona nzambe bazotiaka mwa mafuta ezali batie mafuta ya reserve ezali soki olandi bango yo okosutuka toyaki nzela moko me mpona nini bango bakoti biso tokoti te mpona nini bango bazokumisa bango biso bazobwakisa biso mpona nini bango bazopona bango biso baponi biso te parce que bango babandaki kotia reserve ya mafuta ezali nini nyonso oyo ya malamu oyo babandaki kosala ya malamu ezali bazokozwa source mpo ya kosala malamu wana wapi bazokozwa source mpona kozwa makasi ya kosala bolamu wapi source wana ezali epai ya nzambe bakangamaki epai ya nzambe mpo te bakoka kotoka nguya ya kosala bolamu ya kokumisa nzambe mpe ya kolinga na ndenge ya solosolo bandeko babango tokoloba biso mpe tolingaka oui bana basi wana oyo ya bazoba babengi bazoba bango mpe babandaki kolinga toyoki likambo ya kokamwa bango nyonso bayaki nzela moko bamemaki bango nyonso mafuta bakomi baminda bakomi wana balali pongi bango nyonso balalaki pongi kasi tango moto alibala ye akomi
balamusi bango bango nyonso basutuki na pongi lokola oyo bazalaki na mafuta bakei sans que base tracasser bamitungisa oyo mosusu babandi koluka mafuta basengi mafuta bopesa biso na esika wana mokolo mwasuka makambo ya koyoka mawa ekozala lisusu te lelo nde bomilengele malamu nzambi toyebi mokolo te toyebi pe ngonga te tomilengele malamu nzambi toyebi mokolo te toyebi pe ngonga te tomilengele totosa mibeko tolanda yango tomilengele malamu nzambi toyebi mokolo te toyebi pe ngonga te bamba mosusu topesaka badele mpona kobongola mitema mpona kobanda kosalela nzambe to lobi na kosala yango lobi makambo nyonso lobi dans le futur kala te nauti koyebisa bato moko na bime makambo nyonso finalement boyebisaka ngai ezalaka kaka dans le futur à cause ya bino nakolobaka futur ekomi temps ya mabe parce que futur na bino wana boko sutuka tongo etani et puis bokomi kokamwa mais il fallait oui nakosala boye nakosala boye nako mais non mokolo nini bokoloba na ngai te lokola oyebisi biso lelo nde nazosala donc ezali mpona biso lelo libaku ya komiyebisa ya komilobela mokolo nini nasengeli kobongola kobongisa ezali nde lobi to lelo eyano esengeli kozala na bongola motema lelo na bongisa lelo na salela nzambe lelo oyo nyonso nabebisaki na bongisa yango lelo mokolo na mokolo ezala libaku mpona moko wa biso ya kozala moto malamu oyo akokumisa nzambe pe akozwa libiki pamba te Yesu Kristo lelo azali lokola avocat na biso avocat azali molobeli wa biso tozo sakana na ye avocat nakofuta ye mbongo nakofuta yo mbongo yo lobela ngai nakofuta yo mbongo pas de problème lelo Yesu Kristo azondima mais lobi akoya na teni mususu lokola toyoki yango na sango elamu teni wana nini tango aye lobi akokoma zuzi donc likambo na ye ekozala ya kokatela bato likambo ya bolamu oyo basalaki na mabe oyo basalaki akomi zuzi donc moye alobela yo ekozala lisusu te donc lokola na bandeki koloba bana basi wana mitano oyo ya mayele na mitano oyo ya bazoba bango nyonso basalaki mosala moko ndenge moko à peu près sauf différence kozangisa mafuta oyo bazalaki mafuta bakomi wana bake koluka bazwi mafuta baye fongolela biso toyebi bino te tokoloba mais injustice oui hein? Na esika wana Yesu a changé kazak azali lisusu molobelité
azali lisusu bariste te akomi judge azojuge biso akomi zuzi mpe mawa esili likambo na ntango na yango lelo azoyokela biso mawa lobi ntango tokokufa mawa ya Yesu Kristo ekosila. Donc nde lelo tosengeli kobongisa ezaleli ya biso yango wana tosengeli kolanda ndakisa ya mama Vicky. Mama Victorine atiaki lobi te, asalaki makasi, abundaki etumba pote azongela kokula nzoto ya Kristo, atungisaki bato ntango baye koyebisa ngai nabi efonake na ye to bandi pe donc to continuer parce que abandaki kokula mais to ye ko continuer. En tout cas nazalaki na esengo parce que mama Victorine namonaki que makambo ya futur ezalaki te. Chaque jour soki bozo sambela na ye na bandaki koyoka esengo parce que ozo sambela na mutu ya boyambi, azoyamba mateya, azoyamba nyonso esengo elengi pamba te ayebaki que lelo nde lelo amilengele lelo parce que lobi toyebi te atiaki kobongola motema moye mpo na lobi te abandaki kobongola motema chaque jour abandaki komilengele mokolo na mokolo. Tolanda lokolo ya mama Victorine ekozala lolenge mpo na biso ya kokumisa ye, ya kopesa ye lokumu. Biso baye toyebi ye, biso bana na ye, bakoko na ye, bakokolo, biso banso baninga baye. Soki toyebi mama Victorine oyo tozali koba kotia na maboko ya Nzambe, tokopesa ye lokumu mingi soki tolandi lokolo alakisi biso. Bisika ye memaki biso tolanda lokolo wana nde tokozala disappointed te. Mokili moye na bato bazana mbongo na babola suka totikaka mokili moye. Moko wa biso te bakenda kokunda na mbongo po na ba avion na bandako nyonso oyo tozali na yango ekotikala. Tokendaka maboko pamba na cimetière bakopesa biso mwa esika ata ozalaki na mbongo mwa esika moins de 2 mètres maximum 2 mètres esili pe vouloir ou pas ou bien batumbi yo ou bien bakundi yo. Donc biso nyonso ntina ya kozala bato ya lolendo ezali te. Lelo nde lelo Nzambe wa bokasi bonso asunga moko wa biso po tozala bana baye bakokumisaka ye na bizaleli bya biso bya malamu. Kemo na tata pe na mwana pe na elimo santo. Tobondela mokoni Nzambe mpote ayamba nsambo ya biso. Tosambela po ya mama Victorine, tosambela po ya libota mobimba, tosambela po ya moko wa biso, tosambela mpe po ya mokili. Nzambe akoba koyoka pe koyanola na mabondeli mabiso. Tata ndima losambola bana bayo. Tata ndima losambola bana bayo.
mpoya baebanso bazali okati ya mikakatano ndenge na ndenge. Mokonzi asalisa bango mpo balembe te, kasi basukisa mosala mwa bango malamu. Tosambela. Tata ndima losambola bana bae papa tata ndima losambola bana bae. Mpoya mama Victorine oyo auti otika biso eleki mikolo tukumine. Mokonzi atia ye penepene na ye, azala na boboto mpe asepela mboka ya ye seko. Tosambela. Ndima losambola bana bae tata ndima losambola bana bae. Tosambela mpoya ndeko wa biso Masinga oyo akokisi 44 ans na mokolo mwa lelo. Pote Nzambe oyo akelaki ye akoba kopesa ye makasi mpe bwani ya bwasolo na ntina te akoka kosalela ye na motema monso. Tosambela. Tata ndima losambola bana bae tata ndima losambola bana Boya biso banso tosangani awa tolala mpongi te, kasi tosimba mwinda maboko. Bongo mokolo moko mokonzi ayamba biso mboka ya ye. Tosambela. Tata ndima losambola bana bae tata ndima losambola bana bae. Mpoya libota mobimba bakoka kozwa makasi ya kokumisa Nzambe pe mama wa biso na ezalile ya bango. Tosambela. Tata ndima losambola bana tata ndima losambola bana. Tosambela. Nzambe tata yamba losambola biso, yoka bandeko wa biso mawa mpe kotisa mama Victorine ndako ya yo ya lobiko, azwa nkembo elongo na mwana wa yo obileko biso seko. Amen. Tofanda. Bandeko tokomi na tango ya mabonza. Anania ndenge nyosali bongo esalia ukosi mokonzi Nzambe tata ya biso okozela yo libiki ya biso libongo esalia okosi mokonzi Nzambe tata oza mabonza bandeko Anania ndenge nyosali bongo esafia oko
bokosi mokonzi nzambe tata wa biso mabonza bandeko anania ndenge nini osali bongo esafia bokosi mokonzi nzambe tata wa biso bandeko bosambela mpote nzambe bokasi bonso andima libonzali ya biso banso mokonzi ayamba libonzali yango maboko mayo mpo ya lokumu la nkombo ya ye mpo ya bolamu bwa biso mpe mpo ya bolamu bwa eklese ya mobimba tosambela nzambe tata wa bolimbisi yamba mabonzama ye toti omesa mayo lelo bongola mango makabo malibiki makoyingisa bandeko ya biso bawe mingimingi mama Victorine omboka ya yo mpe sunga ndeko ya biso oyo azali kosepela mokolo mwa ye mwa mbotama tokobondela bongo nkombo ya Yesu Kristo amei mokonzi wa biso obileko biso seko amen mokonzi aza na bino azala pe na yo totombola mitema epai ya nzambe totomboli yango epai ya ye totondo mokonzi nzambe wa biso solo ebongise bongo solo mokonzi ebongise bongo totondo yo botondi mikolo miso mpe bisika biso wana mosala mwa biso mpe libikili ya biso yo tata mosantu nzambe wa bokasi bonso mpe wa lobiko ebongi totondo yo mpo ya kristu mokonzi wa biso kristu ye mpenza wei mpo ya kolongola bato banso liwa ye moko andimi liwa mpo te biso banso tozala na bomoi bwa seko mboka ya yo yango wana elongo na banzelu banso tokokumisa yo tokosakola na nsai yo mosantu yo mosantu yo mosantu yo mokonzi nzambe wa molongo likolo na nse bitoni na nkembo ya yo ozana nkembo na oyo akoya nkombo ya mokonzi ozana olikolo mokonzi ozali mosantu solo binso bisali yo bikokumisa yo ebongise bongo zambi yo moto okopesaka bomoi mpe okosantisaka binso na mwana wa yo mokonzi wa biso Yesu Kristu mpe na nguya ya elimo santu ntango inso okosangisa bana balibotali ya yo babonzela yo libonza peto mokili mobimba mokonzi tokobondela yo ondima makambo toyeli yo osantisa mango na nguya elimo wa yo makoma nzoto na makila ma mwana wa yo Yesu Kristu ye moto atindi biso tosala bongo na butu wana bakabaka ye akamatili mpa atondi yo abukili yango apesi bayekoli baye alobi kamatani bomele yango bino banso ezali nzoto ya ngai nakokaba yango mpo ya bino esisi bango kolia akamati mpe nkeni atondi yo lisusu apesi bayekoli baye alobi kamatani bomele yango bino banso ezali nkeni ya makila mangai makila mabondeko bwa sika mpe bwa seko makosopana mpo ya bino mpe mpo ya bato banso na ntina te bozwa bolimbisi bwa masumu bosalaka boye mpo ya kokanisa ngai
mokonzi Yesu tokoyamba solo owe osekwi okozonga na nkembo yango wana mokonzi tokokanisa mokolo mwana wa yo ayoki malozi mpo ya kobikisa biso asekwi na nkembo mpe abuti likolo sikawa tozali bobele kozila mokolo akozonga bango bongo mpo ya kotondo yo tokobonzela yo libonzali santo likopesa bomoi tokobondela yo otala libonzali ya eklezia ya yo lizali libonzali ya mwana wa yo mpenza lizongiseli biso bondeko bwa yo awa tokokula nzoto na makila maye sala te totonda na elimo wa yo mpe tokoma biso banso nzoto yoko mpe motema moko lisanga na Kristu elimo santo abongisa biso tokoka komipesa na yo mpo tozwa bomoi bwa seko elongo na ngondo mosantu Maria mobuti wa Nzambe elongo na bapostolo na bamartiro elongo na basantu banso bakosambelaka mpo ya biso mokonzi libonzali lizongiseli biso bondeko bwa yo tokobondela yo opesa bato banso boboto na libiki olendisa boyambi mpe bolingo kati ya bana bayo bazali na yino na awa ose na mobembo batela papa wa biso François batela episkopo wa biso Vincent na baepiskopo banso na banganga Nzambe na ekolo ya yo mobimba biso banso tosangani awa etata opusi bolamu yoka losambola biso banso benga mpe bana bayo bapanzani mosika kanisa mpe mosalili wa yo Victorine azalaka na biso obengi ye omboka yo na batisimo awaki liwali ya mwana wa yo Yezu asekwa mpe omokolo Kristu akosekwisa bato banso mokolo wana mokonzi okobongola nzoto ya biso ya mawa ekoma lolenge la nzoto ya ye ya nkembo tokobondela yo mpo ya bandeko ya biso bawe mpo ya bato banso batiki nseye baye bazalaki koyamba yo oyamba bango na bolamu obokonzi bwa yo tokoliki ate elongo na bango nde tomoni nkembo ya yo mokolo okolongola biso mai omiso esika tokomona yo Nzambe wa biso ndenge ozali tokozala lolenge la yo seko mpe tokokumisa yo mikolo miso na Kristu mokonzi wa biso okoba kobatela ndeko wa biso Masinga oyo pesaki likaboli ya bomoi pesa ye nguya ya kobatela bomoi bwa ye mpe ya kosala te mokolo na mokolo bomoi opesaki ye boko ya kokumisa yo mpo ya Kristo elongo na ye mpe nkombo ya ye tokopesa lokumu mpe nkembo na yo tata wa bokasi bonso ozali na elimo santo Nzambe moko obileko biso seko amen lokola mobikisi atei mpe atindi biso tokoki kozongela maloba alakisaki biso tata wa biso ozali yo likolo bato bakumisa nkombo ya yo bandima bokonzi bwa yo mpo elingi yo basala yango se lokola bakosalaka o likolo pesa biso lelo bilei ya mokolo na mokolo limbisa mabema biso lokola biso tokolimbisaka baninga salisa biso tondima masengenya te mpe obikisa biso mabema nso na yo bokonzi tokobondela yo mokonzi obikisa biso mabema nso opesa mikolo ya biso boboto opesa mabota mabiso boboto opesa libota
boboto na lisalisili ya ngolu ya yo toboya masumu seko mpe makambo akoyela biso te tozala na elike ya koyoka esengo yo olakelaki biso mpe tomona mokolo Yesu Kristo mokonzi wa biso akozonga na yo bokonzi nguya na nkembo o bileko biso seko. Amen. mokonzi Yesu Kristo olobaki na bapostolo te na kotikala bino boboto na kopesa bino boboto bwa ngai otala masumba biso te kasi tala boyambi bwa eklezia ya yo pesa yango boboto mpe komisa yango libota lioko yo ozali mokonzi o bileko biso seko. Amen. boboto bwa mokonzi bozala na bino banso bozala mpe na yo bandeko mpo ya bolingi Kristo botombela na boboto mpona korona nayebi te boboto boboto boboto. mwa mpata ya Nzambe okolongola masumu ya bato oyokela biso mawa. Mwa mpata ya Nzambe okolongola masumu ya bato oyokela biso mawa. Mwa mpata ya Nzambe okolongola masumu ya bato opesa biso boboto. Bandeko oyo bakulaka bakoki koya mpona kokula nzoto ya Kristu. Oyo bakulaka te bakoki kovanda na bango. Oyo alingi bobenisi aye mpona bobenisi. Unande ole ndoto ya ye ya lubiko kende yeso omesa esantu kende yeso akobenga yo omesa esantu unande omeli makila maye ya lubiko kende yeso akobenga yo omesa esantu bandeko kende yeso akobenga yo omesa esantu abengi yo ozali mwinda mwabomoi kende yeso akobenga yo omesa esantu mama kende Kristo akobenga yo omesa esantu nani ndeko ya Kristo moto nyonso ayoki mateya abombi mango motema moto nyonso ayoki mateya abombi mango motema ndeko bomba mateya mandaba wana yo kozala ndeko ya Kristo
ndeko ya Kristo moto nyonso ayoki mateya abomimamo motema kozala ndeko ya Kristo nani ndeko ya Kristo moto nyonso ayoki mateya abombi mango motema moto nyonso ayoki mateya abombi mango motema ndeko kende kopanzani mateya wana yo kozala ndeko ya Kristo nani ndeko ya Kristo moto nyonso ayoki mateya abombi mango motema moto nyonso ayoki mateya abombi mango motema tosambela lisusu nzambe tata wa bolamu bonso awa toleibi santo mesama yo tokosenge yo mpo ya ndeko wa biso mama Victorine oyo awuti kotika biso oyingisa ye o ndako ya yo ya lobiko atikala olibanda te mpe okoba kobatela libota mobimba mpe ndeko wa biso masinga tokobondela bongo nkombo ya Yesu Kristo na mei mokonzi wa biso o bileko biso seko amen. Oto Ondeko, ondeko esengo, esengo bolingo, bolingo lisanga, lisanga misala, ndenge tobandaki tokomi na suka ya misa na biso mama moto asangisi biso awa na yango tala ndenge tozali bana baza na baninga na bango mwaye tozala mpenza ndenge ya ebele eza te mpo omoni kaka ifo kotosa mibeko soki otosi mibeko te otosi nzambe te donc toza kaka mwa groupe restreint mpona makambo oyo ezali kotambola na kati ya mboka na biso yango wana ntango misa na biso eza kosila awa tokovanda mwa moke kosolola mama moto asangisi biso awa 40 jours ekokaki ifo moto na moto azonga na kuvage na ba misala na ye tokoki kokangama kaka ndenge wana te tovandaka kaka ifo kolibere yango wana mama nzambe adelivre ye na papasi na ye bino moko bozala koyawa boza komona une femme forte une femme battante abundi mbele alingaki komona ata Denise te abota bana touti mosika mais nzambe alobi ngonga ekoki yaka kopema mwana nga yango wana toza na pasi na motema me il faut tondima volonté ya nzambe soki tondimi yango te eza malamu te makambo mosusu oyo etikali lisanga monene oyo etikali tokokutana na misa monene na paroisse ntango tokosilisa makambo oyo nyonso esili tokosangana lisusu tokobengana lisusu mpo tozala na place ya bien ya espace tosolola toseka kitoko mpona kosilisa makambo ya mama me na motema na biso ekosila te ezala kaka yango wana tozongisi matondi
na papa Monsieur l'abbé ya communauté ya biso ya awa andimi koya kosalela biso losambo na kati ya lupango topesi ye merci mingi nzambe asalisa ye akoba na moto ya malamu zaye koya kotala mama na ndako kosolola na ye kopesa ye communion soki amoni mikolo nani abandi koloba Monsieur l'abbé boye Monsieur l'abbé azoya te omonaka soki amoni Monsieur l'abbé asepeli donc ezalaki mpenza esengo mpona ye nasepeli na Monsieur l'abbé en tout cas topesi merci mingi libota oyo ya famille Tula topesi merci na bana biso na bakoko na biso na kombo ya famille Tula topesi merci mingi ndenge olandelaki mama nakoya na yo nakozwa sango na ye yo mpe otelemaki soda oye koluka bapata na yo oye kokutana na mama mpe ayambaki yo na esengo azalaki na sai topesi merci mingi ndenge olandelaki ye na maladi na ye ndenge osali na baboseki na ye olembi te olandi biso ti na mokolo aleli mpe mosala na yo esili te na kati ya libota na biso pesi yo merci nzambe apambola yo okontinue kosunga bapata ya mokonzi oyo bapesi yo mosala telema lokola soda kenda koluka bapata na yo oyo nzambe apesi yo bandeko merci mingi ndenge bosalisi biso na ntango tovandaki awa mama bozalaki koya kotala ye boyebi ye bien bozalaki koya kotala ye mpe ntango boyoki te aza sote na ndenge tokangami na bandako nayebi ke bozalaki na motema pasi bozalaki akompagne biso na basouffrance na biso na kolela na biso na pasi na biso en tout cas napesi bino pasi eloko eleki bolingo eza te bolingo bandeko moto azangi bolingo akomona nzambe te bolingo eleki ye bolingo bandeko moto azangi bolingo akomona nzambe te bolingo eleki ye tosimba kaka Yesu Kristo yango ayelaki na mokili amemeli biso bolingo tokontinue kaka ndenge wana bandeko merci oyo bandeko ya mama Denise bongisaki mwa eloko ezali awa bongo ntango tokosisa bénédiction ya biso papa apambola biso nde bakoyebisa bino ndenge ya kosalela kokabola mwa kwanga wana eza kuna bandeko merci beaucoup mokonzi aza na bino azala mpe na yo nzambe wa bokasi bonso abenisa bino tata mwana na elimo santo misa esili bokende na boboto tokotondo nzambe na bino banso poko malamu Merci pareillement. emunu tayimbilange yimbilange Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. mono tayimbilange milungu nyonso nzando
Merci beaucoup, félicitations à Lucien Mikwenwe. Boboa Ukata. Merci. Abaya yetu wanga kwetu malongi manzambie. Abaya yetu wanga kwetu malongi manzambie. Bila maumela kutunata kudilu mama. Unatwela kweya isanga mamwene nzambi. Amukese mukini. Mikembo mikanda dala. Twela bumba sana twela sakadala. Twela yangalala twela yipidila denda kwe. Malumuna denda kwe. Abeno bumi nabo. Sianuti yo Yo dibika Abakulu bakulula Tuta ngoma Aleluya Abayaya nuwa kwenwe Amenu nusudike Kapwa uko Yata mama Mame ye nga mama Mame ye Mame ye nga mama Mame ye Tata Zambi matondo Oh matondo mawombo Fumu Zambi merci Tweka kota mutanda Zambi kima moso Fumu Zambi Tweka kota mutanda Mama Zambi kima moso Fumu Zambi Imevo kyaku Isalu kyaku Ikwela kyaku bana Ai mavanga maku Akieseko Tusikidi Undi minkembo minza Minkembo minza Ikutufuku muna Abayaya ye Luange Bawe Sobulange veka Wewe la kwenda Kudilu Oti kubulungi Mama kudilwe Mikembo kitatatani Kubulunge mama fuka Kanfu Kanfu Abayaya myoko mienu Ebabaya myoko mienu Myoko miela bona pamba Myoko beni keti toto kwa Akore fumi nabo Mame ye Mama Mame ye Mame ye mama Matanga mama
kwama bifu byoso bibi mwana nzabi balumuna sobikisa dosa mwana nzabi balumuna sobikisa dosa adi yo vraiment osaka wisanga penza baninga basabina yo sabina te oh adi vrai compliqué osa boni boy adi tika lomendo ni tele bayaka tobini na bandanga manga oye azabo kontina nyonso Il fallait nous candider nazalaki otelengana na molili ya mokili omonguna nazalaki danger pour la humour ou avec son d'idée de témoin semi danger pour la personne alors quoi pas non, bah non, regarde l'image. Non, bah non,
Come on, let's sing. Come on. Cool, sir. Today is Noko's birthday. Noko Masinga's birthday. Everyone, Today Noko Masinga's turning 44. Hello, everybody. Hello. Nene, Alright, cool. So I want everyone to sing for Noko Masinga in 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Noko. Yeah. Oh my goodness. Wow, look at this Christmas. Then you have a party on the day you came to be. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Noko Masinga. We love you so much. We love you so much.
you want to book me for your barbecue, you can just follow me on my email. maximum.food@yahoo.co.uk. Obviously, I'm planning the show, you know what I kombo ya libota mobimba pe na kombo ya mamantula. Donc tolingaki mpenda tozongisa matondo mingi na bafamille mpe baninga oyo batikaki biso te na kama monene ekwelaki biso. Donc matondo mpenda na basoutien na bino moral, spirituelle et financière. Donc la famille est vraiment touchée. Tu vois, bien touché pour la soutien à Bino. En tout cas, tu as tous c'est ma tondo. Donc les deux à 40 jours, Mukolo ya tout décidé tout lever matanga. Donc maman ça sali journée na ye asa komi esika ya akei quoi. Asa komi ndenge ba catholique baloba 40 jours quoi. Donc asa komi dans lelo tozo si ça makambo nyonso ya suka lelo to panzana tozongela ba vie na biso normal. Donc yango pe oza souya maman donc tozongela ba vie na biso. En tout cas, merci. Thank you very much for everything. Donc we appreciate. We really appreciate it. Thank you.